Azali ko senga na bana Kinshasa to si sambula na esengo nyonso libota na libota ezwa tango ya kokumisa Nzambe po 2018 nyonso esalama na volonté ya Nzambe. Nazali na mwa mawa muke mpona bandeko na biso oyo babengi balaïque catholique bakomelini ya mokanda balobi basala bamarshe bamarshe banala baparoise nyonso ya Kinshasa. Balobi te esika nini marche yango ekosukela, balobi te nzela nini bakozwa na mukanda bakomeli ngai bandeko misato basinye batie kaka bakomo na bango. Adresse ezali te, numéro ya téléphone ezali te, ata adresse ya email ezali te. Esali nga pasi po nakanisaki bakristo baosala makambo ya bosolo balandi nzela bapoliticien ndenge bakomelaka ngai marche na biso tokotambola Kinshasa mobimba. Na ndenge nga nayebeli baparoise eza ba 240 koleka. Soki moko na moko ya marche ifo natia bapolisier ekosenga 1000 policiers par marche, total ifo natia 250 000 policiers na Kinshasa tozala bango. Esika pe bandeko na nga baza komema bango nayebi te, yango nalobi te. Bana Nzambe bazala na bapasteur, pasteur ayebi esika touti, ayebi mpe esika tozokende. Oyo nandima bendimela mwaye mpe nasolala bango eza te, telefone eza te, adrese eza te. Na lobi Nzambe amemi biso banda janvier tokomi na suka mbula totika bandeko na ngai Kinshasa bafete na kimia nyonso. Yango nalobi losambo tondimi mekotambola nzela nyonso epa kokende eyebani te, surtout lokola bandeko oyo bapona politiki lokola mosala bamikotisi na likambo ya bana Kristo, bango kuna bamemaka na bandeko babunga nzela. Le 31 décembre eza mokolo ya esengo, mokolo famille esepelaka eremerciaka Nzambe lokola bapolitisien bakoti lisolo oyo baya komema bana mobulu na kati. Tolingi yango te, tolingi Kinshasa kimia ezala, batu bafete na kimia, tosenga na Nzambe 2018 lokola calendrier ebini tokende na baelektio. Nasengi na bana Kinshasa nyonso boyokela ngai likambo marche wana, tosambela nde totika nzela wana, nzela wana tomoni yango clair te po bapoliticien bakoti na kati baya kokotisa bandeko oyo babunga nzela ekosala malamu te na Kinshasa. Bana Kinshasa, batata bamama,
le 31 décembre, Kimia Ezala na Kinshasa. Na Pesibino, merci mingi. Bana Kinshasa, bo bazala mato ya koyoka, bo yoka ya André Labino. Bo bazala motema kondima, bondima. Bo bazala ma kanisa ko banga Yesu, bo banga Yesu. Bo kende, bi kende lete. Boyo kapose na bino nyonso na kombo ya gouvernement provincial na souhaité bino ba vœu ya bonheur ya santé ya réussite ya succès na ba projet nyonso balamu bokosala mpona ville ya Kinshasa mbote mingi na bino.